Général Niangambwala à Brazzaville, la force qui écrase. Sarah. Tala eloko nde tolobaka oyo na oyo ekokani te parce que ekokokana te, eza kaka différence ya mai na mafuta. Sosanisi mosika mwa mafuta azwi part na ye, mai mpe azwi part na ye. Merci vraiment, nayebi ke bato ebele bozolanda biso na moment oyo. Vraiment bozala vraiment connecté, surtout bosabonner massivement na site oyo, Sarah Tola TV. Eza site importe mpe idéologie, bozoma mokili lelo parce que oyebi kaka alobelaki lelo. Toza na ye moko la patronne ya Sarah Tola TV. Mo Sarah Tola aza la personne. Sarah Tola, bonsoir. Bonsoir, Elvis Info Mbappé de la presse congolaise. Vraiment na ngai nayeba eloko ya liboso, vraiment toyeba parce que tozwaki Ken Piana po aza papa na yo, azalaki na prison, mais lelo nde tozoloba boye, Ken Piana aza libéré, aza deya libanda. Impression na yo eza nini? En tout cas, eza esengo mpona nga. Ezalaki mpasi koyoka ke papa oyo aboti yo akangi ye ya bandenge moko boye ya pitage ya bien te. En tout cas, ezalaki nga bien te. Nazalaki obligé nakoma sur le terrain. Nakendaki nga moko te, nakendaki na équipe mobimba ya Sara Tola TV. Nakendaki na bakoko ya Ken Piana ntina prison. Tellement tolanda ozela un mot de la fin ya ye moko, le King Fally Ipupa Dicap la Merveille. Tokendaki, tokomi kuna, tomoni maréchal. Tellement bayebisi biso tozela suite lelo, tomonaka surprise, appel mo ekoti, okende koki ozwa Ken. Donc na miniti aza libanda. Ken asali jour moko na parquet, na 4 heures babimisi ye, babwaki ye moko. Donc ntongo etaneli Ken liboso ya prison, mama bakotisi ye. Donc ezalaki mwa bien te. Donc Ken alali na prison te? Alali te. Alali te, donc akoti na ntongo wana mpo babimi. Abimi, donc aya de te, Ken alali. Sikoyo wana Donc ayaki na, donc akoti lobi, abimi lelo, si je comprends bien. Wa akoti lobi na ba 4 heures, bazeli ntongo etaneli bango na prison. Mais Sara Tola, bato bazolanda biso baza étonné ya kokamwa. Yo lelo ozolobela sikoyo makambo ya Ken Piana, yo lelo ozolobela makambo ya fimbu na fimbu, makambo ozalaki kuna, mais okita déjà ndako, olongwa déjà. Tomona mpe na site na yo, bana na yo do bakoko na yo mpe basala baémission oyo moto azofinga mpe Ken Piana na kati ya site na yo. Mais bato baza étonné ya komona ozolobela siko makambo ya Ken Piana. Oke mpe sous prison, courage oza nango, oke sous prison, courage kaka oza nango, osali so interview na Ken Piana. En tout cas, bato balandaka biso bayebaka mpena bavérité oyo elekanaka te. Donc nangi naloba nini? Ken Piana aza loka le King Fally Ipupa lelo na RDC, lelo na Afrique. Donc na presse mobimba, presse tout, ezala ya TV, ezala ya net, Ken akangi. Nakumisi ye te, na flatter te, parce que so nga Sara na permeta na chaîne na nga eke mutu afingi papa na nga, nalekisa yango, parce que chaîne na nga mpo babone mata fo finga kende. Donc chaîne na nga eya na mutu oyo te nakofinga lelo abakisela nga babone to bato batala nga, à part Ken. Ezaka stratégie ya kobondela papa na Te, eza stratégie omeke na papa na nga, afinga ye te. Aucun jour nasala émission nafinga Ken Piana. Esimba te point. Omoni papa na mwana, papa ye mosusu asepela te nabima ndako, nabima ndako sito abetela yango bato tola bima ndako avant. Ta mosusu ye posa na ye ezalaki nakola nanu lisusu et puis alibérer nga, nabima. Peut-être yango wana akoma ta mosusu kobetanga kara, mais kara elakisi te ke ayini mwana ye. Parani aboya mwana ye, jamais. Siko relation nini yo ozalaka na wana, baoyo batikala na ndako na bino, batikala na yo na bafrère? Babandeko na nga ti toa bana papa moko, toyelani, tobomana te. Donc bango nde bayebaka ke Sara Tola abima, azwa mwa mbongo na ye ya mokie, akenda kofutela. Donc fimbu na fimbu, bino bato boolanda, boyebaka ke Sara azalaka na part kuna eya droit. Ah, Sara, sikoyo parce toyebi balora baza kuna. Mais nga naboyi te, bango baza, bango nao balongwe te. Ese oyebi ke Gires Malela afutelaka déjà maa na kati ya film na film. Ti ozoloba yo oza eya droit, mais oyo te. Maintenant ayant droit dans le, non non, ayant droit elakisaka kaka te ke moto oyo aza numéro 1. Non, toza ebele na film na film, bato babakiseli na nsima na nga. Donc naza ayant droit dans le sens ke lelo tolobi nakokanga bisaka na nga na ke namoni ke nakofuta monga ndako te, nazonga. Chez nga so namoni ke nalambi te, naoke lamba na fimbu na fimbu ya pale na. Donc oza bozo site pe esimbi te, okokanga pe site ozomona na fimbu na fimbu. Oh, pourquoi pas? Nandimi te ba ba hilaire baza bakosepela. Basepela te ndeni parce que ken nde. Ba baza bakosepela te ba manike. Omoni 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 na fimbu na fimbu moto akobengana moto alaka te. Mais moto akorecevoir moto alaka. Ke toyambi yo kota. Po motema oyo Ken aza nango, Ken 1 de 1, il n'est pas rancunier. Ye moko kutu abenga nga mwana oyo eluka makambo. Ayebi ke nalukaka makambo mpo nazwa nde gaz na nsima na ye. Yo oyeba nga. Oyebi nga pa Ken. Et alors? Donc euh, Ken mpenza aza papa na nga, formateur na nga, ye mpenza banda aloba na nga tola. Émission oyo ekota te. Eh. To l'esprit. Waka bien esprit mais boulot pesa esprit. Donc naza wana te pona flatter ye mais naoloba ba réalité. Yo oza na mise en disponibilité. Mise en disponibilité donc le King Fally Ipupa. Ah et en droite. Et en droit quartier latin. Aza à mise à disponibilité donc akozonga nde mpe quartier latin. Donc abima na ye azwa ndako na ofutela asali ba affaire na ye esimbi. Mpo le King makambo na esimba. Nandimi te ke un jour asala sous retour. Mais lelo oyo to lobi soki alingi abeta mo eloko moko boye na vie na ye akobeta ngo. Eh, makasi ya papa botinga. Donc akobwaka nga te quelque soit ba désart na nga akoboya nga te akobwaka nga te. Donc nalingi nayebisaka bato ke botika ko chuchoter, botika kobeta ba 12. 12 tout le monde ayebi yango mais boyeba ke Sarah ya na 13 na net nga pratikaka 13 na 14 donc yeba 12 ealeki ya 13 na 14 koyeba 14 na 13 eza eloko nini na kati donc ti bino boprépare bobetanga 12 nga nabeta deya 13 14 eya donc Ken Mpiana mpenza aza papa na nga place azali ata ya video oyo mwana yango mpenza soda makasi eh, donc ti ndenge ovanda wana yebake lelo mpenza soki o mbutu mutu nini soda makasi mais lelo mpe nangi nayesa bino ke eh, moto akofula chaîne nanga lokwa kena te te oh, moto aleki kena te te moto aleki siko kena aza te ndima ke moto aleki kena te bakojuge te parce que bayebi ke eza bongo motu kena bokoli bato te deux jours oyo kena bokoli basite tout Ken abokoli bango. Mais par là peut tomoni. Asali eh, nini asali réunion yekiri na bango titre Ken. Oh, Mais je te dis, ezotalama mutu nio émission tout ekoti lelo Ken Piana. Ken Piana. Donc Ken en tout cas le na bakiso lelo okomi sous king. Eh, Mobutu ya net. Eh, obokoli bato lelo obokoli bato opesi bato mbongo lelo na basite donc putain donc euh, wapi na likolo wapi na liking ndenge moko nga lelo nakoma sara tola ipupa la reine donc euh, fali ipupa makambo ozoluka nayebi te donc fali ipupa alobi merci sara tola vraiment donc sara tola eh, hey, eh, fly sangu koko dilaso Balobi ye moko deya na biso Gino eh, Gino Liake nabosani yo te eh, boloke mpe nabosani yo te eh, mais so nabosani eza lisumu eh. Wana mpenza simba mopanzi na nga awa Gege Mogroso hein, le designer en États-Unis donc euh, je t'ai pas oublié hein, nabosani mpe te babi euh, l'homme l'homme blanc en peau noire Monsieur Joseph. Euh, donc, oye mpe napesi yo bambote. Merci Sarah Tola. Vraiment, totalaki eh, bakangi Ken Mpiana, totali basite ebele na jour elekaki bato bafingi Ken Mpiana. Mpo na yo bacollègue na biso tosala bango mosala moko vraiment bolingo eza to eza te? Bolingo ya te. Bolingo ya nango te. Sans te mentir, amour ya te. Eloko bato babosanaka tozalaka personne na personnalité. Hein? Euh, Tant tosalaka ba emission nde naza boye na mutu mosusu soki kaka camera oyo elongwe akoti palais nako mutu mosusu donc ba biloko tobetaka na ba net oyo yango te nde tozalaka nango na ba vie na biso normal mpenza boye te donc mpo na kolakisa bino ke Ken Mpiana wana oyo bino bofingi lelo abokoli bino na basite lelo apela pere na nga eh, donc euh, soki mpenza mabe ezoya su makasi bomona mpenza sara obanda otya bamanzaka azo griffe griffe wana mpo boyeba ke ken abota mpenza mwana moko soda. Oyo ye moko alatisa nga bapete, abengi nga général major ya Pentagone, naza toujours. Ah, ok, vraiment moni kaka na natia mwa natia mwa lokolo moko kote nani Sara nde alinga baloba nde Sara to balobi bolingo ezalaka bien. Omoni, tolinganaka, tosalaka mosala moko. Moi lelo tozali na Sara Tola ntina prison, vraiment. Donc otala Ken Mpiana oyo aza frère mpe grand frère na ngai su ya quartier ya veni moko, donc nazalaka na ye. Bolingo ezalaka bien. Ngai lelo nasalaka na Makanda TV, mais na représente mission na Tola TV parce que toza famille. Lelo mpasi na nga eza mpasi ya Sara Tola, eza mpasi ya Adel na nsima caméra kuna tomona, eza mpasi ya Naomi. Donc tozala, nga alingi tochange mwa mode de vivre moko boye, de nakolongwa mpe nakosala mpe monsieur par lendele. Et puis na kati oyo maloba te, Adel chose openanga bien, nga mpe nalataka manzanza te quoi, or bosentir. Donc naye naloba boye, o mwana Ken Piana ezaka esengo. Oyebi ke Ken ti avanda nda boye, so atali mpena ngai abota mpena mbila soda mpena makasi, donc mille esprit. Donc na ndenge esa bino ke eya na mutu moko te oyo forma eke abimisela ye bakoko, ayepa ndimi, ayebisi ye papa ta bana bango. Me ngai naza na bakoko ya Ken Mpiana oyo bokozwa bango kala te. Awa nde koko na bango abimi alive. Tomonaki, tomoni Adel. Ouais. Ojana de la Naomi Maviva nazalaki wana, Adel Bos azalaki wana kaka secret, donc mystique. Baza somo. Wana bango baza propre. Propre koleka kuna bajournaliste ebele. Donc bakoko ya Ken Mpiana esali fier ye mo. Soki otali baimage, esali bien. Et puis bakoko na ye bakoti, bakoko na ye obike bakoti na baémission tout ya bacaméra to eyaki wana, bazalaki makasi. Donc Ken ye moko esali na fier, abota mbila, ata bakoko ni mpe bambila. Donc sikoyo elingi elakisa ke okebaka na kofinga Ken parce que aka na soda. Sara tolaka na mbila, Sara soda, bakoko ne mpe baa basoda. Donc mabe oza. Tola ye kozobanga te ke un jour ke omeka kofinga mpe bose retrouve kote papa no azalaki, obanga te ke okokota mpe ndako wana mbila pembe? Sagesse ya Salomo yaka na bongo nanga makasi, na sagesse. Soit bana na yo wana. Mais nature na nga nga nafingaka te. Bana na nga nazwi baa baimpoli te. Baza impoli te, bon. Bodécouvrir bango, babe impoli te. Nalobi impoli te, bana nga babe impoli te, bakoko ya Ken babe impoli te. Est-ce que oyebi ke président makala eza wana mposa bato? Eya na bato nango ti, eya na bato nango oyo bafingaka bato loka baprésident Fally Ipupa. Donc osibir yango, eya na bato nango. Ok, Sarah Tola, vraiment pour toucher l'émission, quelques salutations, des mots de la fin. Mot de la fin nango eza kaka ke esengo ezali ye, esengo ezali ye, esengo ezali ye, esengo ezali ye. Le King El Maradia, El Maradius, the people, the world, hein? Les mystérieux Fally Ipupa Dicap la Merveille, mobali ya Nana Ketchup, apesi yo mbote, grand prêtre mare. Merci na yo, merci na F Victime mobimba, Kokodila so Fly Sango, Gelovia. Donc baza ebele na obosana, bosana, bosana, babi Chino Liake, bachanteur na biso nyonso, bamusicien, bakusto, baboloke bango tout, hein? Topesi bino merci. Tara boza toa famille F Victime. Donc merci na bato tout, bato mpe basoutenir Ken, babi président Werrason, merci na yo Igwe, babi président Werrason, Sankara Dekuta, merci na yo. Donc voilà quoi, merci na bato tout oyo bosoutenir, peut-être moralement, peut-être na bapele na bino, malgré ati na batiombo te, mais na kati ya tiombo na ye tomonaki mwa bapele oyo ekotaki. En tout cas topesi bino mpe merci. Na bafana filme na filme, merci na bino. Na bafana Sara Tola, merci na bino, tolingi bino mingi. Nayebi te mba mpe namoni ngo bakisa eloko moko ya suka. Te, nanga na bakisa kaka ke selon barumeur so banini, esi soki Impossible. Impossible, botika kobimisa ba botika ba 12. Sara Tola abetaka 13. Na bi bien na sagesse ya Salomon. Eh, donc video wana bomonaki wana eya koluka makambo pa papa parce que ye nda na makambo kobenda babone oyo tomoni bakoko nde oyo babinelaki ye babineli eh. bakoko nde bazali na mposa bazwa makambo mais sikoyo makambo yango oyo papa na bango koko na bango alingi apesa bango yango makambo sikoyo yango nde bongo omona Sarah Tola neti kaka na film babone bakomata mata mata. Opesi nanga trois personnes na film na film oyo sola. Ah, napesi Jires Maelele, euh, napesi Crispo, napesi Manick de John, napesi Hilaire. Ah, c'est kosola bango sikoyo na moni ndeko te vraiment babi eloko ya kitoko ekomelaka te eza lokola ponda libonda ya mama yenga soki ata ntongo ozalaka mokie kotika mino na posa okota vraiment na makolo etengama te nga na makolo etengama te fo zwaka nga mobimba na mabolin te zwanga bien ti wana nga te saka tola vraiment donc merci vraiment donc zwanga mpena ntina ketch na nga nalati elobaka ya baba ti ade vraiment ekomi na suka vraiment donc nayebi te napesi mbote kaka na bato tu olingaka mapi na bino vraiment yeyo bokamwa te nde naza na saka tola tv ngai nayo kochange badonne Eh, tochange badonne pourquoi pas nake mpe na film na film na sel mpe émission pourquoi pas mpe nake pa obligé nani matika songo basali émission pourquoi pas pourquoi pas toza biso nyonso on est ensemble vraiment donc ken piana nayesaki oke vi nanga na komela toza biloko ya mikie nayebiki omona message wana tiongo eza biloko ya mikie ndeka babuki baza bauja na mikolo wana ngai te bato balobaki bango wana donc le king tobiso moko te fali kufa vraiment donc babi ezalaki likambo ya trophée batrophée nde makambo donc ndenge nalobaka ciao merci check.